proche du Kinois, Kin Live, la vie à Kin. Mbote bande kobalandi, pe matonda kolanda bansango, dans la magazine proche du Kinois, à Kin Live. Juge Raphaël Yanyi a été na kota mabele lundi 20 juillet 2020 simaye kotombwama na titre ya chevalier na ordre national ya ba héros nationaux Kabila Lumumba mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a ebaki kopesa ye ba hommage ya suka sima ko contrôle ville ya Kinshasa ekolo RDC Afrika pe mokili toa kaliboso na bino. Pour la hôtel, ça m'a sauté au coup Kinango. Ignorance à la terre, mon con à mon coin, beaucoup de ma solo, net au lobby qui live, magazine proche de Kinois. Kin Live, magazine proche de Kinois, Kin Live, la vie à Kin. Kinshasa, mbote nabino, papa, maman, banakina propre mbote, pe bandelia, pour cela, mon abota nabino, magazine Kin Live, le lot et kofungwa ma nabilili ouyu. Mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a été na kopesa ba hommage à lokumu ya suka na juge Raphaël Yanyi oyo pe a été kotombwa ma à titre posthume na titre ya ba chevalier ya ordre national ya ba héros nationaux Kabila Lumumba. Pene ya sanza mibale sima aliwa na ye oyo kino lelo eloko ememai na kufa eyebana te zuzi mokonzi pe mobandi ya procès 100 jours na likambo Italie ba maison préfabriquée Raphaël Yanyi Ovungu a koti mabele lundi 20 juillet 2020 na palais de justice na commune ya Gombe ndezoto amowe ye chamaki pona kopesa ye ba hommage ya suka wapi Raphaël Yanyi Ovungu azalaki décoré à titre posthume na grade ya chevalier ya ordre national ya ba héros nationaux Kabila Lumumba na chancellerie ya ordre national. Sima ya kotombola ye na ordonnance premier juge ya cour d'appel mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ayebaki kokoma na esika ya matanga wapi achaki fololo liboso ya kunda ya juge Raphaël Yanyi pe sima asololaki na mwasi pe bana ya mawei oyo alendisaki esengeli po ba ete bakonzi ya mbula matadi ebele bazalaki na palais de justice mpona kopesa limemia na mwana mboka ya nsomi Raphaël Yanyi oyo azongisaki molimo na butu ya le 26 kobima le 27 mai 2020 moleki na klima ya méfiance kati na bakonzi pe libota nde matanga oyebi na koleka pamba te libota kino lelo bazali kondima ba résultat mibale ya autopsie basalaki na nzoto ya mwana na bango te tolobi tibokoyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois, Kin Live, la vie à Kin. Cardinal Fridolin Ambongo Besungu a ébaki koyamba ba député Mibale Obin Minaku Njalanjokope Gary Sakata kati na masolo na bango ezalaki nkoma ya mibeko misatu o batikaki na Assemblée nationale na o Italie mbongwana ya système judiciaire yekolo Congo démocratique. Na bobimi na bango Obin Minaku Njalanjoko ayebaki kotetisa ete lokola nkoma mibeko wana ekotaki na ndako ya bakeli mibeko ekolo Congo démocratique esengeli procédure ekoma na suka kasi ekobuka mobeko likundi soki moke te. Na archeveshe ya Kinshasa nde bafungolaki masolo na o Italie mutuya ya mbongo wana balingi kokotisa na sembo ya ekolo. Honorable Obin Minaku pe Gary Sakata bayanganaki na Cardinal Fridolin Ambongo Besungu oyo basemboleli na molayi nkoma ya mibeko yango kasi bazali mosika ya kotika likanisi wana kutu honorable Obin Minaku atalisi ete ezali impossible kolongola nkoma ya mibeko na Assemblée nationale kasi bakoki kobakisa mayele na kolandelaka na bokebi dynamique populaire to maye peuple azali kosenga na esengo ya kokabola makanisi na Cardinal lokola bana ya mboka Obin Minaku pe Gary Sakata balaki kokoba na ba consultation ya lolenge oyo na ba magistrat ba étudiants ba y politique pe société civile. Nous n'avons plus tel que nous sommes là le pouvoir de retirer. Il est question que la loi soit analysée par la plénière, mais avant d'être analysée, qu'elle soit, les trois lois soient plutôt programmées par le bureau de l'Assemblée nationale, mais la programmation de ces trois lois
se fera en tenant compte notamment de la dynamique populaire. Et pour que cette dynamique populaire soit positive, il nous faut respecter notre devoir de tenir informé la population sur les tenants et les aboutissants de ces trois propositions de loi. Ata konkoma yamibeko oyo pesa ki moto na mboka kasi dio mina kusakata bazali na ilikia ya ko convaincre nanzila ya masolo oyo sima ya kolimbolela ba moko pe misusu mutuya ya nkoma mibeko na bango tolobi tibo koyoka. Nous n'avons fait que ce que la conscience nous demande de faire. Donc il n'y a pas de découragement, on doit poursuivre les initiatives, sinon les pays se développent avec des réformes de toute nature. Kin Live, magazine proche du Kinois, Kin Live, la vie à Kin. Na place échangeur ya limité ne marche ya celle-ci pour na côté le melabo pour na mia ronsar malonda pe ko senga réforme ya seni et sukaki si ma kozala encadré na police. Yokaki ya solo mokonzi ya mboka alongoli moto balingaki batia na makasi to sepeli na yango kasi to telemaki kaka te po na yango. Totele magi poto lobi tolingi ya solo seni moko oyo tokozwa ezala seni ya malonga ezala musala alima ezala musala na bosemo lingi toye ba audit ya gestion ya ba compte ya seni oyo ya Corneille Nanga ndenge elekaki po nde wana toye ba mosolo na biso ekendaki wapi pe salamaki ndenge nini po nini tango nyonso tozozongela kaka bulu yeke moko toyoka musala bosalaki rapport bosalaki nini esimbaki te po tosala siko makambo ndenge elongobani ya mibale bokoki kotia mutu na jardin ya Eden te soki nanu bobongisi esika te nde mpe bokoki kotia nanu batu na seni te soki nanu bobongisi te bolongoli banyoka bolongoli banyama mabe bolongoli oyo nyonso eza kotia mobulu tolingi susu seni te oyo tozalaki komona bato aza na ye na seni kasi ake na réunion na autorité morale bozomona ye mpe na bateve bozomona ye mpe na bilili awa twali baebanso basambelaka toye kodefende ekolo na biso na appele ya baorganisation société civile donc principalement le CLC na koexige ba réforme bato bakosalela mingi ya kokanza ete bato bakomema na nzela mpona koloba malonda akenda malonda agarso wana okenda na ye toye awa mpona koexige ba réforme parce que supposons que toye mpona malonda mais kabila akolongola malonda atie malonda mosusu eza na bamalonda ebele awa toye mpona principe yali simple to réforme ba institution toki tosisi ba réforme en ce moment-là tokotala banani bakozala na tete ya seni mais toyoki ke o Félix alobi kaka investir ye te mais est ce que bino ba journaliste bomoni mokanda oyo Félix akomi alobi ete aka investir malonda te Félix amesanisa biso asali pa moko liboso asali 3 pa na nsima donc moya to ndima yango ya te. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Polisi ya ngumba mokonzi Kinshasa echaki maboko na mobomi ya batu na site universitaire ya Unikin pene ya SNPP sima ye kosala bambeba ebele ya koboma pe kokunda batu lolenge longobani te. Na mabele ya universite ya Kinshasa pene ya SNPP nde polisi ayebaki kokundola bisika abomaka pe akundaka batu ndenge bokoki komona na bilili bandambu ya banzoto ya bayimboka bakwea na motambo ya mobomi oyo azali moto ya liboma to nini wana mutuna bayimboka bazali komituna kasi na kotala na misu maya salaka asalaka yango na boyebi kasi na kwiti to liboma te ezali yano ya nzambe ha nzambe hey! Atine kutanga nzambe te oboma nzambe omaka batu yano lenga alobike na na nzela ya ndeko mwasi oyo nde polisi ayebaki kolandela kino batiaki ye maboko nayaki anosambela nakangaki misu apres amona fungola misu boye namoni bamoko motu wana liboso na nga asenga na sepeli naona pasokoma mwasi na nga nakoma mwasi no na nde ini tama azalaki yovanda naluki natelema boye nazobeta nga bambata beti nga mbata nabeta nga makofi tindikingatindiki nga nasendeneti koshite no nazobeluka na mabele abotoli nga telefone abotoli nga sabotoli nga na sharp oyo akenango akimi nzeyaki nangi namonaki ete
après nous allons dans le bastion, nous sommes maintenant prêts, nous moi distance n'angai, mais c'est mon nombre là, mon touboy, mon nombre bah il a agressé, nga betinga mais ainsi qui mina moniété, elle est comme ma tante qui après nous on a soda ou, n'expliquez mon tante à l'attaque. Après tout le monde dans le luka et puis voilà tout le luka et tout monnaie service ouais va remplacer à 10h na moi dimanche na banjo madame moni dimanche ça récupère batterie bien na zo madame na tata na moni mutu ko mutu na sac à l'écani mais modèle à l'écani na soigner ma boma mais oyo na moni ko la dalle ko maté kitil ko loin de tengi azaki na mbeli na maboko aboma batu boni utambula nini abanda misala mabe oyo boni ntango nanu ebimate. Pour la nini, la police a découvert nanu likambo oyote, mituna nyonso oyu kozabiano, soki enquête ya malonga isalemi, pambate loko la police a tie maboko, possibilité ya koyeba na mozindo ba origine pe misala mabe ya mobomi oyo ezali. Tolobi, tiboko yoka. Kin Live, magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Caporal Murumba, moko ya artiste comédien kati na trio d'Asuva Oyo a sekisa bana ekolo Congo démocratique Ngonga Molayi asengi lisungi uta mboka Gabon bipai wapi azwami pambate azali na bakokoso kolandisa ma bokono oyo tungisi nzoto. Azali moko ya artiste comédien oyo asepelisa ba génération ebele na mboka Congo démocratique. Wuta mbula ebele azali kobika na mboka ya président Ali Bongo na Gabon. Caporal Murumba ya trio da Soufa azali na posa lelo ya lisungi ya bayi mboka pambate atungisami na maladi Ngonga Molayi. Elingai Caporal Murumba à partir d'Abidjan. Alors, ma fanatique nous sommes avec ma trio de Soufa. Caporal Murumba a pesé venir nous son beauté. Et donc nous avons sengawa. Tous les fanatiques, y a qui ça ça. Caporal Murumba. Azoko Bisabino, Bola Nessi, bientôt, Bogumone Namboka. Aboula Mando, Azaka Suzute. Commandant Dana, Azaka Suzute, Bangon Balon Bakoufa. Alors, Murumba Tikalaka, Yemoko Nakata, Abidjan. Alors, Murumba Zoko, Amona Passi Nakata, Abidjan. Yamona Zoko Senga Edoyo, na Papa Chaka. Congo aye dengai na président Nyoka Longo aye dengai pona zo mboka ndango ye bisabino po bo se souvenir nangai toma trio da Soufa ndango ye bisabino nzembo mongo ya mélodie. Les trio da Soufa ezali groupe oyo lolenge na bango ya kosala esepelisa pe esepelisaka ba congolais mingi tolobi Kin Live, magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Football Club Renaissance du Congo, créé en 2014, kokisi 6 ans, Utabo Keleminango, Balingi. Il y a FC Renaissance du Congo, Bazali na Elikia, Atako Bokangami. Il y a président na Bango Pascal Mokuna, Kasi Bazali na Elikia, ete na saison Oyo. Ce qui manque, matamboli malamu, Renaissance du Congo, Azala na Molongo, il y a équipe Ekolo Congo démocratique, Eko Kende, Momekano, ya Afrika. juillet 2020 kolala kolamuka FC Renaissance du Congo ekogisi mbula motoba uta bokela mina yango na eleko moke oyo ba Orange Kinshasa ba ibaki kotombola lokumu ya masano ya ndembo
pambate bandongwani na ba équipe Union sur minene ekolo Congo démocratique lokola TP Mazembe AS Vita Club pe Imana Matiti Mabe wapi batalisa kibo kasi na bango na mbula motoba FC Renaissance elongi ko kende mo mekano ya Afrika ata ko bakoma ki mosika penza te ezali pe équipe Oezu kokoso mingi kolandisama bizaleli ya bakambi ezala ya ba supporters na bango motango ya ba entraîneur 9 mokoka oyo baleki na équipe ya évêque Pascal Mukuna etalisi instabilité pe organisation ezali na équipe na libako ya 6e anniversaire ya bokelami ya équipe balingi ya fibo bazali na elike ya kokende mosika kasi basengi alima ekota monanga na mona ki bilan na biso eza négatif te ya positif 6 ans l'équipe mais to yebani partout to ke coupe d'Afrique ça va équipe eza malam souci à Renaissance na zara na bolingo na Renaissance na zara nango na osenga ki ba renforcer ka ba joueur ki sérieux pe kota na saison o yo poté total à ma mousse ou peut-être des soucis n'est pas tombé ta coupe d'Afrique 2020-2021 tous ces gars-là bas dirigeants bâtir sérieux puisque sans sérieux équipe est autant molaté souhait y a pas rien n'y a pas mon équipe n'a pas moins participer à la coupe d'Afrique et bâtir un moyen jeu puisque football les alars ce qui m'ont exalté équipe est autant molaté faut pas son bas joueur y a bien ce qui le roi ça papa tout robot ça va bien ça la Renaissance t ce qui a quoi qu'a accordé biso qui est donc présent sous soit présent sous soit au camp équipe tout bon c'est équipe n'est pas tout le monde à base avec l'aime de tout le monde à bas des rings donc à tchano mouté ma beau papa on en a tiré l'équipe tout le présent sous solo et c'est une boba était club orange à Kinshasa et il y a un risque à cobanda saison y a sikali na foot Kozanga président Pambate évêque Pascal Mukuna qui nous moyen lelo azali na boloko ya makala tolobi tiboko yoka Kin Live magazine projeté kinois Kin Live la vie à Kin. Awande bansango ya Kin Live ya lele suki tozala kina isengo ko présenter bino ango na kombo équipe technique na rédactionnel totondi bino botondi totondi gelor tawaba pe Fabrice Bengo obazala ki sima ya caméra na assistance ya Nich Mbungu mfumu abanga moyo kasi tobo sanité ko pesa ba salutation na groupe d'adoration Jésus-Christ réponse pe frère papi Iloko botika na kimia tokutani lobby na masolo asika Kin Live magazine projeté kinois Kin Live la vie à Kin Live.